Bonsoir les amis, bonsoir la famille, bonsoir Yaya, maman. Bonsoir, abonnez notre El Pro TV officiel. Merci beaucoup pour le soutien à Bino. Pendant que nous soutenir, en tout cas vraiment ça m'a pas pour la Bino na ba onayebi na ba onayebi en tout cas vraiment. Sambalo la abomba Bino belé, abomba Bino makasi et puis akokisa bakosa mitema bino ya mitema na bino parce que bozo salanga vraiment ba bien makasi. Moi c'est Anita Lubondo, mother of the triple E, l'Angeloise. Si c'est la première fois que vous tombez dans la vidéo, en tout cas n'hésitez pas à s'abonner et puis partager, liker, commenter et que ça langa vraiment ba bien. Merci beaucoup bayangai, merci beaucoup bandeko nangai. Na yeli susu na petite motivation au conseil pour na ba abonner na en tout cas vraiment mikolo na la les bino vraiment jeter donc à chaque fois nous réfléchir sagesse ni na ko partager na bandeko nangai na ko partager na ba abonner nangai au baza toujours pour na ko soutenir ko partager pour liker en tout cas vraiment naza na bino mikolo yo anytime ndenge ba ande balobaka donc on a ça vraiment na bino makasi. Si je n'abisso ya mukolo lelo ezali ami ennemi. Donc ami ennemi nazolo beleza genre ba ami oyoyo aza camarade na yo aza ami na yo yo zwaka vraiment nde ko muninga nyonso tu ya yo mais la présence na yo azolié par exemple ko se manifester kindeko wana ki camarade wana ki amitié na bino na en tout cas vraiment peut à considérer ngo mais ce que pesi mukongo akomi ennemi na yo donc ce que pesi mukongo ka ye muto liboso azana pona ko tout quand ndenge na lingala balobaka ko poignarder ndenge balobaka en français donc c'est ça. Yango na lingina kebisa bandeko na ngai balandi nyonso ya El Pro TV officiel na genre ya bato bongo suko oko ndenge nini ko remarquer que amina nga ona zala nae aza ennemi na ngai. Premièrement ezali que donc ce que eza na bato ba camarade mosusu nyonso tu oyo salaka et pas na ezalaka mabe ye amotivaka ote ye encourage kaote ye soko ele projet na ele donc il faut alura place moko ko contredire yo pona ka abaise yo. Oui, na ndenge tozaka ba camarade boye ezaka bien so na camarade azo peso conseil azo telemela mabe na yo alingi to ko ya wana ezaka bien. Mais ça na ba conseil mosusu esenga te na moment wana faut pesa ngo muninga. Par exemple yo toza ba camarade to partager na kaya moko yo po ebisinga yo nga pe na ebisu yo na ebisu no nde na za boye na so se préparer na projet na nga moko il faut na sala projet wana donc nde na za projet ngo senga nga il faut vraiment beaucoup de sacrifices, il faut vraiment na sala boye siko yende nga za wana akoki pe kosala akoki ko contribuer na idée na yo que non mon projet wana eza mon projet mo ya bien mais soko lingi vraiment un réussir sans kuta na obstacle tellement ko fuki na ngo boy ya ko peso ba conseil wana te ye pa na ko zala ka nana ngwa ebiso ke loko na yo ko sala ko simba nga ko na bi muntu moko asala ngo akoma ko regretter vu ne mo bimba soka yebaka yo siko place kanga na yeko tia projet na yo bandi kubetela nga ba négativité bato nyonso basala likambo wana esimba te eloko nyezo lakisa ke soki bango basala ngo esimba te ngai pa na nga pe na kosala ngo ekosimba te. Bongo eza baami babe baami ya bongo fo okeba na bango eza te ke projet nyonso oza nango il faut ka partager na bango donc bongo vraiment fo okeba na baami ya bongo. Ami ennemi mosusu ezali ami o nga na lobaka asala no concurrence mais yo yeba te ke boza neba concurrente ou bien concurrent ya
yo yeba te yo koza la msusu osobi eloko na yo osomi sote elamba na sote chaussure na yo osepe na ngo bika esenga na ngeza kape ya camarade na ngai tika na posante ndeko tala chaussure na somba tala robe na sombaki asepe ala kiso pe jansi so eza kitoko eza bien omona yeba ke koluka kaka eloko wana kaka net ya yo ndenge ezalaki ngana lobaka eloko moko tosepelaka na eloko kaka soki omoni yango mpa moto mais eza kaka te ke tout le temps yo oza kaka wana o kaka moninga nazosala yo mpo olandaka yango kaka o moninga nazosala yo mpo olandaka yango kaka baconcurrence wana vraiment yango lobi nango moni ekobotaka haine soki omoni kozokóma vraiment ndenge moninga nazosala te yango mona ekomaka haine nde tozomonaka yango soti na bamboka na biso bakongo bapoise ekoma okotaka mpo na bongo donc azolinga akóma neti moninga ma azokoka te alati haine moninga wana ye azosala makambo na ye azosala makambo na ye te ke mpo azosala ngo concurrence na motu na ye azosala ngo selo basentiment na ye donc sentiment na ye esengeki lelo natashi nasomba chaussure ya mauve lobi nasomba chaussure orange sikoyo ntongo ozomona bongo ozolanda ye donc eza mpasi mpona okóma donc sikoyo ntongo ekokomaki ozokóma te nde omona haine ekotaka neti nayebisi petite moko yayebisaka kabinanga ye anita naza ndeko moto ozanika baza mpe ka na États-Unis naza ndeko moto ozanika awa ye nyonso tu oyo nga nasalaka donc aza camarade na ye aza plus age ke ye mais aza camarade na ye bakangama ye mobika na États-Unis yango nde bato nyonso bakóma na bango baleki petite sœur wana mpe azwa na ye camarade ya na ye makóma ne yaya camarade ya kimokolo makóma ne camarade na ye je moto abenga azokose plaindre kabi anita na comprendre te mwa mwasi moto ozani awa donc nyonso to oyo nga na kosala ye fo alanda ngo mpe kaka nyonso to nga na kosala ekomi ntina niveau ntango petite sœur wana bandi zemi ye mpe fille wana azalaki na eplan na ye na tonga na ye ake kolongola tonga wana mpo kaka mpe azwa zemi donc ntango ye kuta yo okóma na zemi obele nazokama mabe yo okómi na zemi ndeni olongolaki na eplan oyo nalongolaka yango deja tala siko niveau ntina niveau wana donc omipesa na yo mpasi ya kosala na concurrence na moto moko oyo ye moko ayebi te siko biloko bongo eza mpasi mpona vraiment okokana na moto wana nga nayebisi non moto abonga moto moko fo kozala ne mosika makasi donc fo kozala ne vraiment mosika mpo aza moninga na yo te aza ennemi mpo kokóma ntina epuis ntango akómi na zemi azobenga mpo ntango oyebisi yango okómi na zemi nga mpe antokisana yenga bien te nake kolongola emplan na ngai na nga mpe na miso mpe na bandi zemi nga bi tien yo okangama na moto abongo pwani oye mokalandanga bi nonono fo oyebisa vérité ke oza moninga mabe na kosala no camarade te oza vraiment moninga na kosala camarade te mpo kokóma ntina niveau donc soki mwana petite sœur anazwi mosala na ye ye be fa kelandaka place petite sœur anazosala ye mpe asalaka apika soko mosalaka wana c'est on dirait des moments contre nga konesa pete nga bi bandoki ya famille na bino batindelami des mots contre na États-Unis talandaka yo mpo namona nano likambo ya bongo te na vie na ngai moto moko epuis mokolo moko ozolanda mwana mwa mokie kosala concurrence na ye en tout cas vraiment faut kokeba na bato bongo fo kozala mayele mokili ekomi mabe donc fo kopona nani oyo ozozala na ye camarade oyo asambelaka eza bien epuis asambela na bosolo mpo moninga oyo apriaka aza wana ntango azomona wana mabe azotelemela azopesa o conseil omonake moyo okweya vraiment na bambeba eza te moyo okweya na baproblème eza te mpoza na moninga oyo apesaka o conseil donc faut kosala choix ya bacamarade ya bien eza kaka te camarade nyonso tu oyo komona il faut osala obenda ye pembeni na motu nyonso tu te azaka moto akobenda pembeni naloba yango mainte fois eza na bato mosusu nzambe asalaka ke bozala bon terme mais na mosika bozala na relation ya bien mais na mosika bato mosusu soki obendi bango pembeni na yo obendi bitumba pembeni donc wani nge omaki ko obendi bitumba na yo pembeni bato mosusu asalaka fo ozala na baoka mosika mpona boévolue très bien donc yo sikoyo bato neti bato mingi bazalaki aza na manque ya sagesse
amonika moto alakisi ye mino abengi ye ma copine bebe ma belle wana bika o nde azobenga bamo wana seka alinga na bolingo ya solo o moto mosusu azoya na ye ka wana mpo ya koyeba yo na mosika tema nde koyeba o bien te aipusani pembeni mpo ayeba o bien siku mpo aluka moya kokombatra yo. Donc c'est ça bandeko na ngai, moi conseil moke nazalaki na mpona topartage lelo na baabone na ngai nyonso ya Airport TV officiel. Nzambe alola pambola bino. Si c'est la première fois, n'hésitez pas de s'abonner et d'appuyer la notification la notification wana ngunga wana esala wana mpona kosabone. Et puis à chaque fois ce qui n'a posté vidéo na nga sika kozala vraiment moto ya liboso oyo koyamba ngo. Merci beaucoup bandeko. Donc eloko na kopesa bino kaka na koyebisa bino comme conseil, il faut kopona bacamarade kozala na bango. N'importe qui tezaka moto fo benda ye pembeni na yo, moto nyonso teza moto fo benda ye pembeni, moto tezaka fo bozala leka na mosika. Donc wana ekosuna makasi omonaki yo moko ozabe po na surtout na mokili ya lelo bademo de contrôle bakoma ebele. Merci beaucoup. Nzambe alola pambola bino. Tokutani na video mosusu. Bye.